boko ma ba brebigalese koluka bobo ma bula bozu wande bo memo boluka bobo ma bula bozu wande bo memo memo bako somba kateze li chance a mokili mama rabota ngai aye ye ba Yana Gisèle, mote mananga inyo sona pesa yo Mpoba yebi sakira o zalaka serieze Nase maka yo mwa fidelite Na mwa patience to bongi sa veni Ouais, bana tu ya poto ya Kinshasa eh? Elian Lundzitisa, Belilas, Fami Katiaya, Junior Maestro Ananakati ya base na ye, Webigara Na ye wa assiste a studio Nezara Donc, de gros bisous, car nous t'aimons bien sûr.